Dongo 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 Tabanaga kidigila digila. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Place nini oyoba analyse organique et salemaka. Bamboti na bino de partout dans le monde, toujours VIP, griffe VIP. Mbosei Jasmine, Pesio Mboti ba Joel Ndelo, Joel Mbembe na niveau ya Dublin, na Pesio bino tu Bamboti bozai belé. En tout cas na ko dédicacer bino na vidéo oyokolanda. Moutounios oya ko commenter a ko liker a ko like sangata capture ya téléchargement ya nzembo ya muselu na ko dédicacer ye vous la façon na nga ya ko remercier bino ko like sabino ke en tout cas na zana posa to promouvoir Inosbi na niveau ya likolo na lingi promotion Inosbi oyo toza ko mona lelo egende likolo yango na senga na bino bandeko na ngai. Bokende ko streamer nzembu ya muselu bo moni clip bo moni boyoki deja audio me komitango na biso sika ya bokende ko sepelisa tigre ya musique africaine na ba téléchargement na ba streaming en tout cas makamba ko lobeza tro bino batu boyebinga na lobaka toujours ke Inosbi azamutu ya ba innovation. Je pense que Namiko Sakate, bino moko bomoni na clip innovation oyo Inosbi amemeli biso na musique ya Congo. Botala ba créativité oyo esalemi na clip wana. Eza kolakisa ete Inosbi azamutu alingaka amema quelque chose ya nouveau na chaque fois azako memela biso musique. Chaque fois azako ko composer nzembu azako sala ba clip azape na idée ko créer quelque chose ya nouveau na kati ya clip. Na mini choyo, c'est le seul clip oyo tomoni na niveau ya Congo et salime na niveau wana na dimension wana. Salime na États-Unis, botala ba figurante na video wana, na clip wana ba danser zo bazalaki pembeni ya Jizo, c'est du ouf. Mutu nyonso oyo ya Monique za na commentaire, ya ko commenter po na clip wana, na site oyo, na video ona zo sala, en tout cas a commenter bo pesi Inosbi combien sur 10. Na clip oyo ya muselu kote koyemba eyembele ya Inosbi mutu na mutu na po de vie na ye pona ngai Inosbi amemeli atie douceur na kati ya nzembu oyo ngana ze kokanisa nzembu oyo ya na chale kozala nzembu ya mbangu lokola ba Olandi me Inosbi amemeli biso amemi biso na dimension mususu yoka mungongo fasoza ko tamponer yango na kati ya melodie. Yoka fasoza ko yembe la anglais na ye. Lelo tolobaka ba musique na biso za stationné biso to yemba kana munoko moko esala ka boyna boy competition lelo sika to moni Inosbi a décidé ko kende ko menacer ko kende ko sala competition na ba Wizkid. Lelo Inosbi a boy ko fanda na ndaku ya na biso ya Congo a décidé ko kende ko bundisa ba Davido. Inosbi a lembi na koko na ko na ko nini na ko combattre na kosala nini guerre ya musique na niveau ya Congo mais a décidé lelo akende ko bundisa ba Burna Boy eza mut eloka kosakana na ngote aza mutu ya ko supporter nga na bisaka bino ke Inosbi aza musicien lokola ba musicien na biso te parce que ba musicien na biso nyonso mingi bazako tourner autour ya rumba boko changer melodie mais ezaka ka rumba. Bokende boy bozonga boy nyonso za rumba so oyo akolobeza o demba eza rumba oyo koloba church eza kaka rumba me mutu oyo aza ko oze ko kende au delà ya rumba pona ko parce que Inosbi pe abeta ka rumba banzembu lokola mur aza na nzembu oyo top model ba tebele ba yibi nga chaso rumba préféré et pas ya Inosbi eza mur titre moko boy donc eza la kitoko so boyo ki nzembu wana eza danger dégâts matériels. Mais sika makambo ya rumba abeta ka yango ayebi yango a maîtriser yango biloko ya data wana ekobangisa ete mais lelo na niveau na ye na niveau na ye na vision pe na ye na ba objectif na ye na ba projet na ye oyo aza nango a décidé ko kende na monde sika monde moko anglophone akomi koyemba anglais donc boyoki anglais
Donc, bah, sérieux, ça là qui va interviewer ou à ça qui est aux États-Unis. Moto ou à la qui interview aux États-Unis, boyo qui fait ça pour solo là. N'est-ce pas qu'on pense à ça qu'on pense à anglais, boyo qui peut clipper ou boyo qui vidéo, boyo qui musique façon à ça qu'on aime l'anglais naïe. Azakutu anglais ne zakutu koleka ba Nigeria anglais na ile kia ba sud africain anglais na ile kia ba Afrique Australie wana anglais na ile ezana dimension ya ba américain yango bozomona siara kutu na zako tala zako kama bi eh muto ya zako panza anglais boy star ya ndengo siara kutu zako kama kia kutani na star ya Congo mais ce que za laki ba tumisusu nde ba sali pina ba capture bilobela mais pour nous, nous avons une normal à boire une photo, à tourner dans la colombe. Mais nous avons une douceur, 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 nous avons une ezalaka danger ezalaka somo yango nazomona basi faso bazako kufela inosbi nzembu oyo faso ememi basi na dimasio ya likolo na ebite surtout clip botala kaka banani ba figurante oyo bazaki na video wana faso bazako bina faso bazako se presenter na nini na clip wana ba professionnel si professionnel et na ebisa ki bino na video musu ba video monko passé na baki basi o baza ko bina na dimanche ko tukoleka ba danseuse ya nani oyo ya Cardi B baza wana parce que na mona ki tiza wana Natali na zongi pe na ba video ya Cardi B Natali ndenge ba bina ka bino basi oyo on dirait ba uti pa Cardi B parce que baza ko bina tala esthétique baza ko bina lango kasika na niveau ya bato na canon rapide wana danger inosubi en tout cas coup de chapeau osa toujours ko épater ba fan na yo ozo memela biso toujours esengo esika monotonie zako tozo ko yoka tozo ko lemba matin na biso zako lemba na ba monotonie yo zako ya na ba diversité ba osa ko diversifier message na biso na yo osa ko diversifier façon ko yemba na yo ozo diversifier pe ba mélodie et tozo ko yoka inosubi chaque fois tozo ko yoka mélodie asika soto yo ki inosubi eyembele asika na chaque nzembo soto yoki inosubi ba makambo ya sika na shaka na ba clip tozo tokomi komona ba clip ya sika sika mtu oyo afanda kanena Congo aza bazi na Congo me aza kosala ba clip oyo ba bafanda kana ba France bafanda kana ba Paris ba koka ka ngote e bongo sika soki lelo inosubi a se positionner afanda na France soit afanda na États-Unis tokubanda kolia biloko ndenge nini na muziki na ye Ekoma la biso sika ba clip moko ya dimanche ya ba DJ Khalid. Et puis loko mususu so botali e bandeli ya video, e bandeli ya clip. Inosbi a valoriser bilay na biso, a valoriser culture na biso, a valoriser cuisine na biso congolaise. Et puis ayoki so moté aza kolia na maboko. Kolakisa ke bilay na biso za kapene elengi. Ezala kagu ezala teka ba mona kabino na ba McDonald's na ba restaurant moko boye ba bile moko boye totala ka bien a valoriser bile na biso a valoriser culture tradition cuisine na biso ba congolais eloka ko féliciter ya mwana e naza ko bisa bino ke inosubi azamu to ba innovation azamu to a créativité azamu to ya ba makambo ba bongo kaka nde boko yoka boko mona pe na makambo ya inosubi mutu mususu oyo asali eloko ya uf na clip wana eza jizo faso ayembelaki makambo oyo faso amemelaki biso na eloko wana on dirait rap on dirait reggae eloko moko boka ayembi mutu atama kutazo comprendre soka za koyemba nini me foko chali toy po comprendre eloko za koyemba ayeli biso eloko ya sika nani mutu ayemba ba faso jizo za koyembela na muziki nani mtu ayemba faso jizo zako yembela na nzembu huyo savoir faire le savoir ne m'a pas jizo c'était musicien tout fin bo a partir loko wana a partir na makambo asali na clip huyo pona ngai jizo ba continue kosala biloko yo bango mibale ba memela biso musique oyo afro kongo na dimension mususu parce que azako yemba kitoko amemeli biso style moko ya sikape et puis aza ko se présenter kitoko na clip c'est première fois to monne na clip mais ozomona ke c'est comme si za eloko moko boya meseni nango déjà en tout cas coup de chapeau jizo
beatmaker, oza soki nani, oza grand chanteur déjà, tozo mona grand guitariste. Donc grand mouta ba idéologie. En tout cas, coup de chapeau, moutou mounsou o toko sepeli, toko félicité pour na clip. Tobo sanate, HB, Ashley Baloume, makambo asali botali, bozo tala image bino moko, a se bat, nana souka ozo mouna paye moko aza a édité na clip. Donc ko édité makambo, basal ka bisala sala, mais ya zouta ko édité ango po ape sa biso produit fini o tomo ni wana. En tout cas, Ashley Baloume yo pe, merci na yo, kitoko. Avec encadrement ya grand na bino, poye pe azala ki kuna, nani Prince Baloume, le manager le plus puissant, le manager le plus intelligent, le manager le plus calculateur, ou aibi kousala ba calcule, aibi soki asali un plus boue, a roken de place boue, ye wana, et tope se pe félicitations, puisque ye pe azala ki na Etats-Unis, tamou soupe a contribuer ki na ba conception ya clip yo. Nasuka na ebite so na ko félicité nani bino ba oyo bozwa ki tan ya ko préparer déjà arrivé ya nzembo ya clip oyo ba griffe tout. En tout cas nzambe azala na bino courage bo continuer toujours pa wande tozana e bandeli to komi na e bandeli ya promotion tan ya ko sala marketing ya ngoyo to te kapenza artiste na biso e sikanyo so to ko zala na force ya ko kumba nzembo ya ko mema nzembo oyo to mema yango kuna puisque musique oyo eza musique oyo nanu falia beta te eza musique nanu fere pe beta te ba musicien ta moko te na Congo a beta ba oya makelele ya koloba loba to ba sala yango te mutu oyo ako tia timbe aya koyoka musique ayoka son ayoka ayoka pa programme ayoka ndenge makambo eza ko tambola na musique ya kilelo. Bato oyo baza koyana ba polémique ya pamba pamba na koyela bino na émission mususu. Émission oyo eza émission kaka ya kolobela sorti ya nzembo na biso muselu mutu na mutu aza na parti oyo retire atire na kati mutu na mutu aza na musuni naye oyo azwi aza kolela na minute oyo pona ko remercier mutu oyo alambaki bilei oyo pona ko zongisa penza matondo na mutu oyo alambaki bande konanga ba grief na ba fan ya la bonne musique toke na ba plateforme nyonso biso ba kongole tozana kitira ko somba te tonga ka kutala tala to sombite mais musicien na biso za ko se forcer ko futa ka ba clip ko kota ka ba studio musala na biso ba fan ba meloman ya bonne musique eza ko kende ko télécharger ba nzembo to sombi ba nzembo na nzembo wana eza nango 1 dollar kaka soki ozana 1 dollar nze konanga 1 dollar poke nde ko somba evre ya Inosbi eko kute yo eloko te okeka ka obi na kon ono de Inosbi na sombi muselu o télécharger soki oza mutu moko ozalaka na banini ozaka na Spotify ube iTunes ube Amazon ba makambana nyosu ezaka nango ba mbonga muke ofuti okomi o sabone marchelma oza koyoka banzembo wana oza ko wana ekomi ska streaming oza ko streamer oza koyoka kango oza ko streamer eza kosala ka pe bien na konte ya Inosbi. A part sa pe banzembo ebele ya Inosbi bino moko boyebi banzembo edukatif, banzembo ya motivation, banzembo ya encouragement, Inosbi atiela biso deja ya tro na ba plateforme nyonso. Ezala na ba plateforme ya téléchargement, ezala pe na ba visuel, na ba audio, tout toza nango kuna. Banzembo lokola ozobeta mabe. Banzembo lokola yope Mortel 6. Nani akuwanga na force ya Mortel 6-0? 06 nani akowanga ne lokwana alors toke ndike pe ko télécharger banzembo wana to streama ka to yoka ka banzembo wana Inosbi pe to matisa ba nombre d'écoute na ye le loza na satra 4000 écoute par mois je pense que avec album oyo e ko mema yata na ba 400 na ba 500000 écoute di par mois na ndenge ya Spotify est-ce que na lobby mabe bino ba fan oyo bolinga ka penza Inosbi boza na France bosala ka ba 1 euro bokozanga yango te bana Belgique ba fra belge ero ka bino tu bosali la ka ba ero bokozanga ero te ba alema bokozanga mbongwana te na niveau ba Suède e pa ya ba Joel Mbembe bozanga ba 1 euro mbonga ko ya ko télécharger 1 euro bokozanga yango te na niveau ya Canada ba kolo dollar oke na Montréal ozongi na Toronto oke ba Quebec ba Alberta na niveau ya Calgary Edmonton oke na ba Winnipeg boke na ba Saskatchewan na Vancouver partout
Bokoza na ba, ba griffe baza partout ba ko télécharger nzembo wana bokoza nga 1 dollar et ko télécharger nzembo wana na niveau États-Unis bana New York bozala ki na SOB wana na concert ino subi bana Atlanta bana Washington bino tu bana États-Unis nzembo mselu ya ino subi tri tigre de la musique africaine mutazi trophée a beti ba musicien yo Afrique centrale azui trophée abimisi nzembo wa muselu eloko toko senga ngana za ko senga person mana bino bana etazini 1 dollar kaka 1 dollar na yo pona ku télécharger nzembo ya nosubi okene na Spotify ozala na Amazon etalinga ite sote na iTunes télécharger kaka nzembo tela tabiso ka capture na ba image na ngai la kisa keno osala ki pe capture to sepela to banda pe kunini ko remercier bino ata na ba dédicace ko sala pe kitoko ya true na sepele ya tro na ndenge na tali clip na sepele ya tro na ndenge na sina télécharge na télécharge déjà audio ere bimaki na iTunes na nini na Spotify na zak na télécharge déjà ngana télécharge aka et puis na ko streamer à tout moment so na mutu kana streamer na zoyo kana zo tambusa. Je vous aime trop bande ko ngai to soutenir artiste na biso ya munene ba bana Chine pa ba trezo kanza makambo za awa pona ko télécharge bana Australie ba si kitoko na Australie na pesi mino tu bambote ya tru téléchargement na compte ya Inosbit bébé tasio le tigre de la musique africaine mutu oyo ya beti batutu na Afrique centrale lelo azui trophée et puis pona kolakisa ki aza force abimisi pe nzembo moko boye titre muselu bota la clip bondima en tout cas na kosukela parce que naza koya sika na ba décryptage na ba emission ekoya oyo sa ko télécharger tindenga ata capture na ba nanini na ba commentaire na ko dédicace combo na elobi pona ko remercier ye na acte oyo asali pona ko soutenir œuvre ya artiste na biso Inosbi bébé tigre bébé tation le tigre de la musique africaine ngamtu na bino Gilmas toza toujours anaza na bino à suite.